Mbote Kinshasa, mbote Brazzaville, mbote Congo mobimba, mpo nayebi ke boza ebele toujours na cadre ya kolanda émission ya bino par excellence Toleka na mbunda puisque yango nde ememela bino basango na ndenge moko ya solo, na ndenge moko ya vrai, na ndenge ya comprendre ndenge nini République démocratique du Congo eza kotambola. Kinshasa, Kinshasa mboka makambo, Kinshasa mboka etondi makambo ya ndenge na ndenge. Nani baza koboma Kinshasa? Banani balingi te Kinshasa ebonga? Regret eza makasi puisque nazoyeba te tokende wapi, tokosuka wapi. Bientôt na bambula ezobanda, tokomona ba avenue to ya kotonda na bamai otali na banzela Huilerie kutu n'en parlons pas. Merci d'abord topesa na mwana mboka Jean Ngoyi Mvuzi oyo azali ministre ya Ecofin. Namoni mosala osali monene na niveau ya prince ya mo ya babala ya rivière Mokali, ndenge osali curage monene. En tout cas bandeko kotala basepeli makasi mpe na misala ozosala na bamoyen propre ya ye moko. C'est ça, c'est ça l'homme. Nale mbongo na yo te, nakutani mpe na yo te, mais napesi yo merci puisque Toleka na Mbonda eza émission ya bamandian te, eza émission esalamaka na bafrais propre ya Absi Télévision. Donc soki osala mosala malamu, tokoremercie yo. Osala mosala mabe, en tout cas tokorevese yo puisque ezali émission ya proximité. Est ce que Kinshasa oyo vraiment eza na gouverneur oyo vraiment alingi Kinshasa? Kinshasa ezobonga te, banzela eza ya kobeba, n'en parlons même pas, baembouteillage monstre. Misala na nzela ya Tshangu esilaka kaka te ti lelo, baembouteillage eleki koleka. Qu'est-ce qui ne va pas? Est ce que eza kozanga bamoyen financier oyo kopermettre mpona kotonga Kinshasa, mpona kobongisa Kinshasa, ou bien eza kaka bamauvaise foi? Tokotika kaka koloba mokolo tokosanti ke Kinshasa ebali kolata robe ya sika oyo tobaki Kinshasa poto moyindo. Mais tant que esalami nanu te, Toleka na Mbonda ekocontinue kodénoncer baoyo bazotambwisa malamu te. Oui, certainement babaka partout, eza toujours baloiseau rare bazalaka, eza na beaucoup meso basala misala malamu bazali. Mais c'est quoi au juste oyo tozanga bango? Ezali bamoyen oyo ekoki kopermettre bango baévoluer très très bien na mosala baza kosala. Totambolaka partout, eza émission investigation, tokɔtaka na bacommune, na baquartier. Torecommandaka toujours na babourgmestre botravailler en commun accord, en collaboration avec bachef de quartier, bachef de rue. Et premièrement, eza d'abord na cadre ya sécurité. Ntango yo bourgmestre ozocoopérer, ocollaborer na bachef de rue, chef de rue ayebi avenir na ye, moto azalaka awa, moto azalaka te, moto aye lelo, oyo aye lobi, et c'est facile ya kodénoncer soki monguna akoti. Mais bachef mingi ya babourgmestre mingi baza toujours distrait jusque là. Trop de bureaux sur le terrain, zéro. Totambolaki ces derniers temps, toyei komona mwana mboka Guillaume Ilunga, bourgmestre ya commune ya Barumbu, puisque toyokwaki sango bapele elekaki ya trop. D'abord merci beaucoup na bandeko bobenganga partout, merci beaucoup surtout na ndeko akanisi nga dernièrement. Nasengaka motu te, mais ye moko atindeli ngai crédit na telefone ya 5 $. Abiki Alain Dewa, Toleka na Mbonda ezali émission oyo tovandaka libota bobimba tolandaka yango. Merci beaucoup ndeko, soki ozolanda ngai esika ozali, en tout cas merci. Naboyi kotanga nkombo na yo, namoni eza mpenza na importance te, puisque oyo osalaki olobi ke la main gauche ezopesa, loboko ya mobali ezopesa, ya mwasi emona te. Merci na bombi yo vraiment, Nkolo abakisela oyo ya mingi na bino. Mpe bandeko botikali bandimoko nyonso wata mpenza wana, bobenga biso. Omoniki ozali mpe na mwa moyen kopermettre ke opousse biso okende de l'avant, banimero ezalaka wana, benga, sala geste, tokosepela makasi lokola ndeko asalaki. Elakisi ke Toleka Mbonda balanda yango partout. Mais Kinshasa, qu'est-ce qui ne va pas? Oui, entre population na bakonzi. Dernièrement ngai moko nauti vraiment Tshangu, côté aéroport, nazozonga, nazonga na centre ville, na regrettaki makasi. Donc comment est-ce que mokonzi, bakonzi, et puis aza vraiment donc na cortège ya la police, azwi sens inverse mpe na niveau ya saut de mouton? Mokonzi bazo koescorte ye sens inverse mpe na saut de mouton. Soki yo mokonzi oza nano na niveau oyo ozokoka korespecte même code de la route te, ebongo constitution okorespecte yango? Boyokaka quand même soni, même ata bozozanga baesprit ya démission, boyokaka quand même soni. Bandeko nanga babourgmestre, nayebi ke bavotaka bino te, banoma bino, banomi, mais bozalaka même baexcellent. Bolakisa quand même ke ata ozalaka na Gombe, batiki esala mosala na Njili, sala mosala na bolingo. Batiki esala mosala na Yolo to na commune ya Kalamu, sala mosala na bolingo. Misala ezomonana te, bao basala misala. En tout cas, coup de chapeau na mwana mboka Jacques Epiana Munze, aza bourgmestre loka bino, bourgmestre asala mosala kitoko. Tosololi mwana mboka Guillaume Ilunga par rapport ya gestion ya commune ya Barumbu. Par rapport aussi ya bamécanisme azwaka dernièrement, tozalaka ntango abeke baza koformer bano bakuluna, balingi kaka te bakendaka baprison, mais balingi ke bakóma utile na société. Tosololaki ne po te baprojet yango esuka boni. Tosololaki ne comment est ce que Barumbu eza géré. Tosololaki ne comment est ce que Barumbu eza vraiment kotambwisama par rapport à édit 003 et édit 005 oyo epesi babourgmestre ndingisi ya kosanctionner par rapport ya banuisance sonore, mpe par rapport ya bamarché pirate ekomi ebele ebele, par rapport aussi ya baconstruction anarchique ekomi ebele ya Kinshasa. Mwana mboka Guillaume Ilunga répondaki biso baquestion tout. Tokende na niveau ya régie par David Nge, abalance biso élément oyo, totala comment est ce que elekanaki. C'est parti, la régie avec David Nge. Bopeto na Barumbu, tozali kosala effort tomeka kozala na vision moko na bakonzi ya Kinshasa. Ça veut dire que kosala mosala mpe kotinda population ya accompagne biso. Je crois que na Barumbu lelo biso tokoloba à 65, tozokende déjà vers accompagnement ya besoin ya Kinshasa. Population bas'approprie na bacalendrier nyonso mosala nde tosalaka. Au moins bato bacomprendre déjà, déjà kolanda rythme. Biso tosali constat général. Ezala baartère principale, ezala mpe na kati. Biso na kati mingimingi bachef de rue na kuta bachef de quartier. So na baartère principale ezalaka brigade communale ya assainissement na babourgmestre na bachef de service nde tolandelaka yango mingi. Mais biso, les trois quarts ya bagrandes artères mingi eza na mwa bamarché pirate. Yango ntina totravaillaka yango na collaboration na babrigade oyo eza na kati ya nini ya bamarché pirate, et puis en collaboration na Raskin. Bon, collaboration ezali collaboration donc de manière verticale et puis transversale. Verticale na koloba ke biso toza wana mpona kotransmettre bango bamitindo oyo ezowuta epai ya bakonzi. Omoni, ngai na recevaka bamibeko ezowuta epai ya bakonzi kobakisa na baka na baministre. So bakoyesi epai ya biso, biso mpe topesi epai ya chef de quartier. Nsima tokiti biso nyonso na bango na terrain mpona koaccompagne mpe koexécute mibeko wana. Donc côté na biso relation, en tout cas toza vraiment na bonne relation na bachef de quartier, na bachef de rue. Eza grande réalité, grande réalité mpo lelo, ndeko na ngai, esika nyonso tozali komona bafulu, tozali komona lelo babosoto, lelo mpena eza te. Etikali sikoyo ka mwa moke. Omoni, na mboka nyonso, même ata na États-Unis, même tokei na France, bato matoi mangongi ata mibale misato baza kaka te. Mais lelo en tout cas Kin Bopeto ezali réalité, parce que ezalaki d'abord lokola slogan. Tokei nango na sensibilisation, bato bas'approprie e bato bazali mpe koexécute. Etikali moke na mwa basecteur mosusu nde soki ekoti kaka lelo na Barumbu, neti côté ya énergie na baéclairage public, côté ya ITPR na stabilisation ya bachaussée. En tout cas na Barumbu tokose frotter, puisque en tout cas Kin Bopeto ekomi vraiment à 80, so tobi 65, parce que toza nanu côté énergie. Bagrandes artères nyonso ya Barumbu lelo eza nano éclairé. Na bagrandes artères ya Barumbu lelo eza vraiment na détérioration makasi, parce que ezali korépondre banorme lelo biso tozali kosengela. Kin Bopeto ezala te, mais kasi ela na etienne kaka na ndenge eza na bamabulu babulu, tozosala quand même effort ya kokomba mpe kocurer yango pour que emeka kosunga population, parce que balobaka na lopoto: "La plus belle femme ne donne que ce qu'elle." Biso awa na Barumbu, so otuli même bato ya Barumbu, bakoyebi biso ke tozalaka na slogan moko tobetaka: mawa na morgue, souci na sociate, esengo na fête, ebisengo na moto azali kotosa édit 003 na édit 005. Mpona nini tobwakaka cri wana? Elingi koloba ke mawa na morgue, ere tozokita, tokuti oza na bosoto, tofrappe yo, kofuta amende. Nuisance sonore wana kutu ngai moko pasteur nakenda kokanga kutu na baéglise. Mpona nini? Mpona alakisa bango ke à César ce qui est à César, à Dieu ce qui est à Dieu. Cela veut dire que biso moko toza basali na, faut toyeba kosala, faut torespecte mibeko mpona korespecte nini, repos ya baninga, ne pas déranger na bamisika makasi makasi. Bref, na Barumbu lelo côté wana toza kosala vraiment effort, parce que tozali sérieusement accompagné mpe soutenir na police na biso, parce que soki tokwesi biso na police, omona mutuka ya bourgmestre liboso, ya police na nsima, mpona makambo etali nuisance sonore. En matière d'assainissement, brigade communale epa cordo ye moko Ngalula Ependa Ngalu Far liboso, na kati na ye omona mutuka ya la police, na nsima jeep ya bourgmestre. Mpona nini? So tokangi, police ezokanga, otie na mutuka, totindi. Donc bref, toza na méthode biso civisme, mais application ya édit 003 en matière ya assainissement na badéfaut d'assainissement, nuisance sonore mpe korespecte repos. Je crois que biso eza de stricte application. Bon, par rapport à bagarage pirate, lelo soki otuni na Barumbu, bakoyebisa oke. So otali même ata parking na biso, omoni mituka ediminue, mituka eza sote, mpo biso totravaille secteur wana en collaboration na auditorat. Tozwi, toke, totiki na auditorat. Ongai ministre, ongai général, ongai nani, kende sala sikoyo trafic d'influence na auditorat. Donc biso tozokende progressivement. Eloko ezoboma biso ezali engin oyo ya kolonga yango, mituka ya la police, po ekoli, ekomi pena ya kala. Donc soki osali 2 3 jours, ezokufa, ezozwa bapanne nde osentir mwa kokoso. Mais en soi, tozotravaille en collaboration, biso police na auditorat, kote ya kolongola bagarage pirate. Bango oyo bazali matoyi bangongi. Ndeko na ngai, nul n'est censé ignorer la loi et puis devant la loi, biso nyonso tozali donc égaux. C'est-à-dire que tosa mpo mibeko mpe tosa yo. Na Barumbu, toza na ta ya kocajoler moto mpe kobondela moto te. Tozali kosala effort pour que, parce que ndeko na ngai, soki lelo biso moko totravaille mpona Kisasa te, toya kobongisa Kisasa koleka biso moko. Bakima azali marché pirate trop na Barumbu wana eza te. Barumbu to wana marché pirate te. Barumbu lelo toza inondé na bato bauti zamba. Moni, c'est sur instruction ya mokonzi engumba Kisasa, alobaki boyamba bango. Mais bon, parce que Barumbu d'abord etaka na marché monene te. Barumbu ezalaka bamarché, ezalaka na kati ya baavenue nde. Mokonzi engumba Kisasa alobaki tozwa bato, to place bango na kati ya baavenue, parce que en attendant ke zando eyebana kosila, parce que zando ebandi kokonsommer bato ebele. Donc biso nde tozali kokonsommer trois quart ya bato bauti zando. Yango ntina omoni na mwa baavenue, mwa kokoso ekoti, parce que ezali korésorber population mpona koapaiser tension oyo lelo ezali na bato bazali koteka na zando te. Mais baconstruction anarchique mingimingi, eloko ezoboma biso ezali baautorisation na niveau ya tribunal, parce que mpona kokende kodétruire, il faut autorisation ya tribunal. Mpo soki oke obuki, ekokoma destruction méchante. Tozokende processus, mais lobi déjà tobandaki na concession ya aéroport ya Dolo, tokende kobuka mpe kobengana bandeko na biso bahandicapé po balingi bacréer anarchie. Lobi tokozala côté ya rail na côté ya Bralima, moni train urbain ezongi. Alors tozokende maleme maleme, parce que ezali mosala tozali kosala en commission, biso RVA na nani na Onatra, OCPT, pour que toyebana pour faire respecter zone de recul au moins ya 10 à 15 mètres et puis kolongola baoyo nyonso baoccupe anarchiquement bazone oyo ezali bazone privé. Mais baconstruction anarchique, en tout cas, ezali guerre oyo tozali kokende yango, parce que mokonzi engumba Kisasa garantir biso na baengin ya sika oyo moko tozwa akodisponibiliser, puisque tobanda kokende koboka. De retour sur ce plateau exceptionnel de votre belle et grande émission par excellence, c'est Toleka na Mbunda, la seule émission qui vous plonge au cœur de l'actualité. Boti kolanda comment est-ce que toti kosolola na mwana mboka Guillaume Ilunga, bourgmestre ya Barumbu. Merci Tati Ngiama, oyo azalaki présent, oyo azalaki tuna kati ya kotiki ya élément na tosalaki. Naosenga sikoyo na Nzambe apambola baoyo basala mosala kitoko na kati ya Kinshasa, na kati ya République démocratique du Congo mobimba. Oyo otali même na niveau ya désignation ya président ya CENI, oyo ya kokota na nsima Corneille Nanga, ezoyebana te, confusion totale entre ECC na CENCO. Qu'est-ce qui ne va pas? Et bientôt bolobaki yo glissement esalami. C'est ça, c'est ça. Bozomitala te ngongani tozokendele. Pourquoi bolingi Congo te? Pourquoi bolingi Congo te? Kinshasa, capitale ya Congo, ekóma nango poubelle. Botala ta nga moko ala nde wana koma gouverneur ya ville ya Kinshasa, naosala mosala malamu koleka baoyo tomona wana. Merci babourgmestre, basala misala malamu, puisque yango nde ezali ndenge.